soki moto alingi ko évoluer monke na communauté na biso, il faut kaka batu ya fali baya ko stopper succès ya moto. Il faut basala moyen nyonso ba étouffer succès soit sorti ya moto. Les autres komi na un musicien na bengaka musicien ya talent. Musicien ya ba improvisation, musicien ya ba créativité. Musicien oyo babenga kapena musicien ya solo mutu ya succès soki ayembi lik ayembi eloko communauté africaine mobimba na mikili bazako tikala na quelque chose ona zako benga musique ya témoignage eloko inosubia abimise libiso musique ya témoignage eloko lokola maintenant ça c'est quoi bino batu bolobaki toko bala kate melele to bali témoignage bino batu bolobaki toko voyage toko tikala ka jamais ko voyager mais les autres comme nous voyager bino batu bolobaki toko zoka pouvoir été les autres aussi pouvoir bino batu bolobaki toza modi bota les autres na ba bénédiction un témoignage ya boye okomona ba petit nyoso ba petit a salité ba double sim lokola ba tiri mombaya kisimbi moko boya za wana un villageois équateur soki ti mama ke lokamba soki ma ke lokamba un villageois tout choses akomona un villageois de nature YouTube mutu yeko pesa ye vi mais ye nature na ye un petit pauvre la taba kalesa ko toboka muto ki partout azako ya koloba makambu ay makambu moko ezangi mutu na makolo pona succès incontournable ya mutu lokola Inosbi Fali oyo bino bozako tout la tolo c'est un musicien expiré un produit qui n'a pas de valeur na kati ya musique na biso un musicien qui ne connaît même pas improviser quelque chose. Un musicien qui ne sait même pas faire de créativité, bah concerne sans ça bêta monotonie, même chose de loco ainsi que ça yango a comme ko bêta bah fiasco na ba na nani na braza beti fiasco et loco ata mon côté. Pour na ko zoa succès, a comme ko bomana batu. Bino bolo bilana makambo ya liwa ya ba musicien na ye. Avant arena o ya beta ki et wingi a kufa ki hein. Les lots de monnaie moussous musicien n'est pas à couvrir pour un concert moussous et ça koya. Un monsieur, un impoli, un garçon villageois comme Michael Okamba, un villageois de nature, à Outina Baïkwater, Rwana Moutuanzala. Les lots, YouTube, caméra, et pessier chance, et pessier vie à comme Apeko Loba, les bossus à Batou, comme Aza Moussenzi, Aébi Ba Valérie, Ba Musicien, Naba Thierry Mombaya double simu, Simanaye, comment Yako Toboka. Yeso ki apete il faut que de ponzele za kaisu e koma mulai e koma munene un garçon bizarre qui a donné sa vie juste à cause de visibilité et Thierry Mombaya et puis mutulokola Michael Okamba un grand villageois de naissance de nature nano aza villageois akoli na village abotami na village ayeka na kisasa pona kaka ba chance loko pamba sika lelo akomi komi mona ke ye aza mutu ya kopesa batu ba banini soki ba pwe de vini ni ya kopesa yo Mike Okamba na fali bino boleki batu lokola ba Rick Ross bino bozana ba niveau ya Jennifer Lopez Inosbi depuis abana kosala makambu na ye bino botikala kosala le kunini nini promotion Mike Thierry Mombaya malanda ngombe ya Inosbi na bomwana ya banda kolanda deja Inosbi na kibebe Thierry Mombaya wana alia she Inosbi Inosbi apesa ye mbongo aleisa ye malanda ngombe ya Inosbi lelo kome akomi kosale epa ya fali amoni ke fali akomi soki ndenge nini akomi sika kosala mwanyo a etufe makambo ya Inosbi bino boe eske makambo Inosbi azo sala lelo na age ya fali asala yango. Soki lelo batie fali boye na Inosbi batie balongoli batie na balongoli ki kaske ya ki non kombo ya fali balongoli pe kaske ya kombo ya Inosbi batie bango akapela bayemba fali akokoka un fali qui n'a pas d'expérience un aventurier na musique mutu azuka kanani eza chance loko pamba na musique nde bozolinga kolakisa ki ale ki bato ale ki nani. Bino bomoni ke fere azako beta ye kuna eritier kote musique nini chemin de la groale e betie makasi sika boza kolinga koya e pa ya mutu azotika musique azotika ye Inosbi soki ayembi makambo azako yemba fala kotika la ka jamais koyemba yango depuis Inosbi bandaki pola ozobeta mabe fala kotika la ka banzembu nyoso fala ayemba ti lelo
ozobeta mabe ezana texte makasi koleka nyoso oyo fali ayemba banzembo nyoso fali ayemba na vie ekozala jamais na nyoso ba texte nyoso ekotika na jamais kozala na niveau ya texte ya yope jamais nzembo inospi aza koyemba nzembo lokola olandi ba texte wana jamais na nzembo lokola meme jamais encore jamais ba nzembo nyoso bosangisi ba album nyoso ya fali bosangisi na ba oyo basalisi basale la ye basalisa ye bosangisi bo tie place moko ekotika la ka jamais ko koma na niveau ba nzembo ya inospi boka ngadati ya lelo botala bo bosala ba nini ba analyse wana lelo inospi ayena epe calcul nzembo na ye sete batu baza mayele nzembo wana ezana de vole vole moko ezo lobela jalou et puis ela kisi bino ba jalou deuxième vole la ki bino ba jalou bolobaki toko toza modi lelo tozo bomboni biso toza toko ma beni toza na ba benediction bino ba jalou bolobaki toko bala kate mais lelo tozo bala bino ba jalou bolobaki toko voyager te lelo tozo voyager témoignage bino ba jalou bolobaki toko zwaka pouvoir été lelo tozo pouvoir ba témoignage ya bosika inosbi olia ko sala témoignage ona kaka na communauté na biso congolaise asai amemiango na monde entier communauté francophone nyoso baza ko se retrouver ayembi ango na français bien po mutu nyoso se retrouver et puis er inosbi baza ko yemba aza ko bina mabina ya inosbi ça marche avec ba message oza ko lancer na nzembo pona inosbi okoya na musique inosbi okoyoka nzembo okobina meko zonga na kona nini na matea bakote yo na kati ya kobina bakote yo na kati ya koyemba ça ce n'est pas du fali fali lui c'est un commerçant un aventurier qui ne sait même pas chanter un monsieur qui n'est pas capable à koyer et à chanter les chansons que lui même a composé mutoyemba kabanzembo ya bikanga kanga fali yeso ta koti studio akotika na jamais koyemba nzembo ya mobimba ayemba ka par exemple Zela nanu bakati koka la serviste wana pe mususu donc ye po ye mbanzembu moko ba ezala kabibamba bamba babambi nyoso pe koma mole parce que lui même n'est pas capable la ko mbanzembu mobimba même tu lokola inosbi atasoki bolongoli bolongoli ba instrument bo pese kaka micro ata micro te ayemba akapela akoyemba banzembu oyo ayembi na studio akoyemba akointerpreter ngo ye moko bien mais si ka fali atikala jamais ko sala biloko wana bino ba voyou ba mbendre ba modi mutu lokola chéri mombaya un petit azalaki wa mutu moko azalaki wa très noir mutu tozo mona neti aza ko souffrir ayeko zwanzela ba gulu ba bawari bakomi ko pese ba mwambongo youtube futi akomi ko zwa mwambongo akomi komi mona ki ye aza mutu ako ko pesa ba tous les sons ko pesa ba tous les sons nini yoza na capacité ko pesa inosbi les sons qui a besoin est-ce que inosbi za na posa bino bolobela ye depuis bo banda ko lobela ba fali ba kinda wapi depuis bo lobela ba gaz maweti baza wapi bolobela ka pe banani ba robino mundibu baza wapi mais inosbi za na posa na bino te lelo inosbi makambazo sala Paul lelo Jennifer Lopez a yambaye ezaf ce n'est pas votre force botika la jamais kolobela e mais na Hollywood ezana kongote ezana ba place na bino sika bakosa ka bino misapite o ezana Equateur et pas ba Michael Okamba te awa ezana Hollywood États-Unis sika baza ko yamba inosbi a part inosbi ya makambo ko yamba kuna eko na yambaye pembeni ya ba champon obo ino bo monaka afanda na inosbi kiti moko baza ko lia na mesa moko aliana ba na banani ba bati ai aliana ba na bati pen bangonyo swana ba bazala na banani na ba neli bazala place moko na inosbi aza influencer tena ba makamuna bino ya pamba soki inosbi aza usala makamuna marki na ye aza ko kipe bino te bot mega pe ko kipe yete parce que bino soki bo kipe ye bozo kipe na nenge ya negatif soki boza na eloko ya kolobela inosbi pona positif ete botika ina kimia azana batu bazolobela ye mutu lokola Melo TV azolobela ye bien mutu lokola image réelle azolobela ye bien mutu lokola nga gardien ya so ya ba griffe nazolobela ye toza la muke toza la ebele mais oyo non ya nombre ya batu bazotala biso ça nous suffit
On n'a pas besoin de beaucoup. Au bazar côté la biseau, c'est ce qui est essentiel. Au akozwa message j'habille à Zui. Mutuloko la Inosbi. Azote kana Deezer. Azote kana Spotify. Azote kana nini naba iTunes naba app. Place nyoso oyu ba musicien nyoso ba tekaka. Nde place Inosbi pe azoteka. Place nyoso fali azako kende. Inosbi pe akoma kuna. Botangela ngaba place ofuna fali akendaka ofa Inosbi na nakomati. Sika makambo Inosbi azo sala na ta oyo azaka na album moko. Album moko et puis eza ebandeli na ba age oyo fali azalaki na ne pa kofie. Azeko lian azeko sukola basani pa kofi ko sukola bakecha kofio lomide po fali lelo abi mai falaki al akende aleke pa ya mutu me Inosbi na pa besoin de rakoleke pa mutu il est parti na kosukosa la competition oyo fali akotika la jamais ko sala soki fali za mobali akende na ba competition lelo akende kana competition ba yemba kaka parce que yaza mizi akende ko yemba. Soki fali oza mobali ba competition eza ebele na Congo wana eza pe na Afrique centrale kende koloba kinga na za musicien na za fali na ebi koyemba kende koyemba osala competition soki okoyoka sonite mais mutu lokola Inosbi ye au moins akoki koloba moi j'ai fait une competition e na zwa na leka na competition wana et puis na age nini faut qu'on tala pe na age nini c'était monsieur Inosbi aza mwana muke abandi succès na age akibana ya mwana muke abandi succès déjà na age fali jaloux ya Inosbi. Inosbi alobadi na jalousie na ye fali ya mwana ki déjà étoile amoni ke jeune oyo azo ya makasi soki na pesi encouragement na nzembo oyo ayokisa kinga eko sala bien te yango fali abandai ko finaye deja parce que ba ki so ki abimi ako percer direct Inosbi comme azalaki étoile mukolo abimaki atikala jamais kozonga sima il a percé et puis lelo so ki abimi sinzembo lokola menasa c'est quoi menasa c'est quoi yo Mike Lokamba villageois en impoli moko boye outi soki wap bino botanga babiloko botangela botanga na edition nini ngana kenda efasiki mievona sala emission na nga boye kena nayo kisaba ekole na nga soni e monsieur lokola yo soit disant un instant soit disant ki otanga me place otangela pe ya malonga ezate efasiki za classe. Otanga na edition nini, ba edition ba 1960, me ba Inosbi oyo, ba ina chance na bango, ba ganye. Nga na za koya, na ko repondre avec précision kala mingite. Nga mtu na bino Gilmas.